Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mopepe oyo bato bapemelaka. Eh, bafani na ngai nyonso esika bozomi partout na monde, botala ngai oyo na kati ya Congo Zibula Meso TV. Congo Zibula Meso TV elingi oloba nini? Congo fungula miso na théâtre ya télévision, Congo Zibula Meso TV. Donc soki oza na besoin na ngai, kotaka na Congo Zibula Meso TV, okomona ngai la valide e okozwa biloko ya sika. Mpo masolo ya politike nano nabeti yango te, nakobeta yango nani agalaki, nani napolaki, epuis nani azokoka koloba te, epuis nani azolinga bisa trouble. Mais mono soki obisa trouble, ngai la valide naketike batata batata, zwa mwana yo, ngai nazala banzala mingi na Congo, naliboyi trouble, nakoya korécupérer après. Donc voilà Congo Zibula Meso TV, la valide ndalinga aloba sikoyo. Donc bosabone ebele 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 massivement mpo ndenge naloba nga nazwaki nani nazwaki te, epuis nani nga bisa trouble naketike pa tata. Nazokanisa ndire na kozala lisusu te, nazokanisa ndire na kozala lisusu te, nazosala yango na makanisi ya so naza te epose pane te. Et voilà, bonjour mesdames, messieurs, bonjour fidèles internautes, partout vous nous suivez à travers Congo Zibula Meso. C'est grâce également oyo tobengaka la reine, la reine Omba, la patronne la reine Omba, mama ya makambo, mama ya solo, mama ya bana, mwasi ya bato, ya maestro Katu Seko, un Allemand noir au Congo. Venir vous sentir que toza awa na kati ya République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa, na commune ya Njili, nde lelo mpena toye masolo quoi. Venir système échangé, système eza kaka te ya kotelema to ya kosala boye te. Lokwa toala ba actualité mpena mingi te, yango toye na ba actualité ya se awa toala kati ya Kimbuta na couloir ya Njili, mpena na couloir ya Kimbuta na kati ya Njili. Na confirmer yo lisusu la patronne la reine Omba nde makambo babi yo nde oza makambo. La reine Omba la patrona, mama ya bana, mwasi ya maestro Katu Seko le boss, un Allemand noir au Congo. Bino nde bosimi makambo na kati ya Allemagne, veut dire précisément na Bundes. Mesdames, messieurs, lelo tokosola masolo moko boye eza vraiment ya danger, eza makambo ya solo, eza makambo oyo tozo ko expliquer bino lelo. Kinshasa eza na makambo ebele, Kinshasa tozomona makambo ebele, tozo vivre makambo ebele, ezoya juste après oyo tozoyokaka quoi. Botuna nga nini makambo échanger, botuna nga nini makambo échanger na côté ba artiste, ba artiste tout bakomo oyebake bakokufa lobi, yango bakomosela makambo nango. Artiste soki alinga kufa akomi ko annoncer. Na ba époque ya ba grand Kallé, ba papa Wendo, ba Kallé Jeff, tomona makambo oyo te. Ke avant kufa alobaka na odaye te. Mais tant to remarquer pe suna ba moment moko boye, ba papa Lutumba bayembaki mokolo na kokufa. Ba Rochero Taboulay le Seigneur ayembaki mokolo na kokufa. Bango tu bayemba mokolo ba kokufa, ba pesaki deja ba annonce nango, mais c'était pas dit que apesi yango po lobi akufa. Mais c'est une analyse qu'on le fait pour vous faire savoir ce qui se passe. To remarquer trop que na système yango nde tokende ba artiste ebele baoda ye, to perdre ba artiste na bao bazoya sika na bao ya kala. Pourquoi tosali analyse oyo? Tovandaki tomoni que makambo ezoleka trop, ba musicien na biso ndire baza na ba contrat moko basignaka po akufa akoyeba liwa na ye. Veut dire akoyeba liwa na ye, akokomprendre que nga lelo nakoda ye, ayebi liwa na ye mpo akobeta lisolo yango. Yango lelo tobeta lisolo yango na ndenge ya impact na idéologie. Tobeta masolo yango lelo nani, nani annonce ya liwa na ye mpo nabeti lisolo oyo mpo plus tard bo comprendre que moto akokufa azoya. Bato akokufa bakomi koya, bakomi komilobela, toyebi te ezalaka kisi to ndeni. Baya ya calme, ouais. Comprendre? Toyebi te que ezalaka kisi to nde nini, toyebi te. Mais je vous dis que tobanda nano na tosala rétrospective ya nsima, toyeba que toke mosika mingi te. Fe Madilu avant kufa yembaki bokolela ngai mokolo na kokufa. Eza ba symptômes oyo to comprendre pas ba artiste musicien. Soki ayembi nzembo moko boye adai. Nazongi lisusu nsima. Mabele oh, mabele tobwakelaka soyi. Grand prêtre Pepe Kallé ya Mpania, l'éléphant de la musique congolaise, akendaki après koyemba mabele. Ayembi mabele toniataka, mabele tobwakelaka soyi, toyo comprendre que mabele emeli nango grand prêtre éléphant de la musique congolaise quoi. Pepe Kallé ya Mpania. Tozomona Papa Wemba va daye asali ba émission alobi non nde naza wa Pour l'instant, quand je chante, je sens comme si je planais. Nazomata likolo, nazokende. Basymptôme wana, bamusicien bakomosalela biso. Eh, ça nous a éduqué, vraiment éduqué biso. Tolobela makambo oyo. Lelo bamusicien bakomokufa selon baconscience na bango, selon baconnaissance na bango. Alors, qu'est ce qu'on peut dire? Que bamusicien nde baza wa, basala bamakambo na bango, basalaka, bazala bacontrat, basignaka mpo baloba lelo bakokufa to akokufa bientôt, to akomi koannonce bamort na bango. E toza bato ya des fans oyo babengaki bengaki: non, voilà, c'est ce qui se passe. Mais on n'a pas jugé que bazosala yango bana bakisi ou comment. Non, comme on le dit que bamusicien baza inspiré par Dieu, peut-être mpe baliwa eza inspiré, po tozokaka bamusicien baza inspiré par Dieu, basalaka boye, bayaka boye, bazosala makambo na bango selon ndenge makambo bazocomprendre que lelo ava kufa, fo aloba lelo ava kufa, fo annonce. Soki amoni, asentir ke liwa na ye ekomi pene, ezomema bango vite vite. C'est quoi? Tomilobela na oyo eza nini? Baosimba kisi, baza na contrat na Satan, baza na contrat na Nzambe, mpo makambo ya Nzambe jamais mpo daye fo olobisa bato ke na okufa. Nzambe moto apesaka, Nzambe azwaka. Mais lelo tocomprendre, beaucoup des artistes bazokufa na basigne. Baartiste ebele bazokufa na basigne. Yango esali ke tolobela makambo oyo. Donc un jeune artiste qui vient d'annoncer, nayebi te eza liwa na ye, eza disparition na ye, to eza azotika musique, parce que y a aussi d'autres artistes baloba makambo oyo te. Mais y a un jeune artiste oyo biso tu toyebi lelo mpo azobinisa mokili na impact na idéologie. Eloba grand prêtre Zakari Bababaswe, le mola de la presse, na impact na idéologie. Aza na temps banda bandi mpe akangi mboka, mais auti koannonce makambo moko boye, esali bato mpasi, esali bafani na ye mpasi, esali biso mpasi, esali bato tu mpasi. Comment tokondima opesi biso sentiment après oza te? Mais je vais vous annoncer avant wana, nazongela na makambo nalobaki na bi bien que baartiste ebele bakufi, baannonsaki baliwa na bango ebele: baKing Kester, baPapa Wemba, Madilu System, Papa Lutumba et les autres. Balobango comment? Balobi yango na banzembo, bayembi ke mokolo na kokufa, mais bakufi na baage moko boye ya likolo. Mais aujourd'hui tosentir que un jeune artiste oyo lelo aye na makambo ya koyebisa biso liwa na ye par rapport ya oyo asali, mais asali makambo ebele te lelo na Congo. Alobi: non, je fais l'album, album oyo eza on dirait dernier album na ngai, mais na annonce yango nanu te, comme si mpe na kozala te. Alors aza na bamaloba oyo ye alobi, oyo epesi vrai que azoda ye na ye. Tomoni bato tu basala analyse, baétike, bato babengi comment akoloba bongo, mais toyebi te est-ce alobi akokufa to alobi akosala nini. Alobi bien que album oyo naosala, nazosentir, il y a des images oyo bokolanda bientôt, il y a des images ke alobi nazosentir on dirait na kozala te. Voilà, comme la télé eza radio te, eza eloko oyo toolakisa bino ke bapreuve ya makambo tu tooloba, bapreuve ya makambo oyo tooloba, tolakisa bino na image oyo. Il s'agit de qui? Avant que nalobela makambo wana, alors suivez et nous allons nous retrouver juste après. Voilà, c'est parti. On dirait, c'est bon, je vais pas dire c'est mon dernier album, mais c'est un album que je fais nazokanisa on dirait na ozala lisusu te. Kanisa ozala susu te comment? Kanisa ozala susu te comment? Nazokanisa on dirait na ozala lisusu te, nazokanisa on dirait na ozala lisusu te, nazosala yango na makanisi ya so naza te, epose panne te. Voilà, mesdames, messieurs, bouti kolanda image wana, bocomprendre eza nani. Il s'agit de qui? Maestro Fabrigas, le maestro. Veut dire alobi na ye te ou quoi que ce soit, mais maloba oyo alobi nde esali bato mpasi. Maloba oyo alobi nde epesi ke tozala na conscience ya koyeba ke maestro azotika biso, maestro akei ou comment, parce que y a des fans lelo soki totali, akangi parti na ye ya koyoka musique ya maestro Fabrigas. C'est vraiment intéressant. Un artiste oyo aza na talent ebele, ayembi musique ebele, mais lelo annonce eloko moko boye esala biso mwa genre quoi. Musique oyo annonce, apesi biso, toyoki, tobini, abinisi mokili, abinisi monde entier, mais alobi makambo moko boye oyo bolandi wana que peut-être akozala lisusu te. Et c'est par rapport à quoi? C'est par rapport à quoi? Oyo alobeli makambo wana. Nayebi ke image wana esali plaisir na la reine Omba, mama ya bana oyo tokobenga la patronne la reine Omba Makambo na kati ya Bundes. La reine Omba nde makambo na kati ya Bundes babi awutaki Autriche, Autriche tombe bato bayoki bamoni buka mona buka kwikila la reine Omba na kati ya Autriche asali makambo lelo azongi na kati ya Bundes eh? Motema ya maestro Katu Seko un allemand noir na kati ya Bundes babi bango nde basimbi makambo oyo kala te bozwa vitesse ya jeu na Congo zibula meso bokoyeba makambo nini ezoleka awa makambo nini tokolakisa bino quoi. Voilà, retournons un peu na makambo oyo sikoyo tolobela nde mpo na sujet ya maestro Fabregas. Bino botala biso bozolanda biso partout, le numéro est là, appelez tomekana koévoluer makambo oyo. Est-ce que aujourd'hui on peut perdre un artiste par rapport à sa conscience ou est-ce qu'on peut le perdre ou eza makambo oyo alobi que peut-être aotika musique to ase sentir que nasali trop natika, on ne sait pas. Tous tozoyeba te qu'est-ce qui se passe avec Fabregas. A annoncé biso que je le sens comme si naotika musique. Naotika musique par rapport à quoi? Naotika musique. Voilà. Maestro, otika musique par rapport à quoi? Qu'est-ce que tu veux faire? Okozala lisusu te, otikela biso eloko wana toyoka. Et après koyoka ngo, est-ce que sentiment ya population na yo etikala bongo to e continuer? Donc c'est ça. Bato baobima lelo na musique, bazoya na vitesse nini? Tosolola yango calme nanu, tolongola mbrema. Lelo to enseignement nini tozwa yango na musique lelo? Que les gens, les artistes qui nous fait savoir que après avoir chanté, après avoir donné, nous faire savoir leur talent, mais baza lisusu na capacité te, ou soit il y a un contrat où ils ont la que balakisa biso talent après bazala te. Non. Si on peut dire de Papa Lutumba, ça se comprend. Mais il y a des artistes aussi qui sont partis très tôt. Oh, batiki batu na sentiment. Rola va faire Madilou, va faire Pepe Kallé Ampagna, va faire Luambo Makiadi. Ce peut être autre chose sous grand prêtre Michael Jackson à Kendava. Batika batu na ba suspense. Mais aujourd'hui, un jeune artiste comme nous, un jeune, azana très jeune, mais il a annoncé que peut-être on irait à sentir qu'il y a aux alatés. Est-ce que vous les comprenez comment? Comment on peut juger ces propos? Ba propos ya Fabregas, toko juger yango comment? On n'accuse pas la mort, mais on accuse quoi? L'absence de ce monsieur, l'absence de cet artiste dans la musique. Est-ce que tokozanga ye plus tard? Alors, c'est pour cela on a eu à faire tout ça, la analyse oyo tolobela yango entre nous et vous. Si vous voulez appeler, contactez-nous. Toyeba pourquoi? Pourquoi et salami boy? Pour musique congolaise, ils ont ba talentueux, ils ont ba artiste, bazo bima 10 jours au jour. Nde lelo ba oto mona Fabregas azalaki te aye, ba Werrason ba bimaki avant ba misusu. Il y a tous les artistes comme les artistes musiciens oyo ba ye lelo tozo mona que bazala ba talent, ba opesa biso musique. Mais ils annoncent leur disparition avant. C'est comme s'il y a un contrat, il y a quelque chose où ils ont fait ça bango savoir que lelo so saleli biso boye lobi ozala te. Voilà. Mesdames, Messieurs, nous vous signalons que vous nous suivez de partout à travers Congo Zibula Meso. Abonnez-vous massivement, massivement. Na kati ya chaîne oyo, ils ont une information précise. Tozalaki na mode oyo ya ba analyse, mais bientôt tokota la mode ya plateau ya ba invité, tozwa ba invité baza ebele. Faut attendre na ba actualité na bango nde esalaka tokutana nanu te, mais bientôt là tokoyamba bango tout copieusement bokomona que bozwa ba actualité ya ba artiste na bino ba musicien. Et comme on a eu à faire cette analyse pour relaxer bino comment est-ce que nous vivons dans ce monde spiritualité oyo comprendre lelo balingi bateya biso nini ba musicien na biso balingi bateya biso quoi que baza na façon mosusu bavivaka par musique parce que bazopesa yango bazokoannonce yango que bakozala te akozala te atikeli biso musique oyo tokoyoka. C'est dit à quoi? Voilà, nous arrivons vers la fin de cette émission, mesdames, messieurs. Tokomi na biso na suka ezalaki analyse oyo pour vous faire savoir que Musique na biso toyoka yango na bandenge nyonso, mais ya aussi un monde spirituel. Ya aussi un monde spirituel oyo tozo comprendre lelo ba réalité. Soki boyebaka te, tosalaka analyse mpona kofaire savoir bino bafaits oyo toomona, bamakambo oyo tozoyeba, mpo toyebisaka bino comment ça se passe. Peut-être otala émission moko eleki oyo inaperçu, mais ntango tokoya toexpliquer quoi propos ya mutu oyo alobi boye, akomi na suka album ya suka nini ya suka mpo na ye, toyebi te eza di ya quoi. Et voilà, nous sommes à la fin. Merci à tout le monde qui ont eu leur temps de nous suivre partout où vous nous suivez. Place oza, soki olandaki biso, benga, tozala makambo ebele osolo na bino. Je vous remercie tous et sans oublier la reine Omba, mama, mama Boboto oyo tobengaka mama Bonheur, la reine Omba, la patronne, la patronne, la reine Omba. Babi yo nde makambo mare, nayokaki makambo la yo, kobanga te, tokosala makambo ebele mpo eza mosala na ngai quoi. Veut dire makambo ya kosala ebele, biso tosalaka boulot. Actualité ekozala bientôt là, tozobanda makambo mosusu oyo ezalaki baversion oyo tosali, mais kala te komona makambo ebele tokolekisa, tokolakisa bino comment est ce que toza na capacité ya kosala, mpo baévénement eza, bakermesse eza, tokobima na terrain, okomona makambo tu, tokozwa bainvité, baartiste nyonso confondu, parce que c'est notre travail. Merci mesdames, messieurs, merci fidèles internautes, merci fidèles téléspectateurs partout vous nous suivez à travers Congo Zibula Meso. Nous vous remercions d'être là. Merci pour votre attention. Merci na oyo tout bopesaka biso comme conseil, comme basuggestion na bino. Tokomi na suka ya émission na biso. Mbote na bato tu oyo balandi biso. Mbote na maestro Katu Seko, un Allemand noir na kati ya Bundes. Mbote na yo patron, napesi bino tu mbote, bocontinue kolanda biso. Nous sommes à la fin. Heureux pour moi de savoir que vous étiez nombreux à suivre cette émission et c'est grâce également à l'équipe technique qui nous ont tenu compagnon. Aimé Kasaka, ye nde asimi makambo tu quoi, baza ebele te, kaka Aimé Kasaka nde asimi makambo tu nde tokolanda. Et sans oublier la reine Omba, la reine Omba, babi oza la barona, mama de mama, mama Bonheur, mbote na bino tout. Et moi, je vous prends congé. Au revoir. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka.